These things are right there. Commandant Guy Toye na Njil commissariat de na invité bandeko mibale problème na bango ezani. Bandeko mibale bozomo na toza na komina Njili na commissariat Njili 2. Bandeko mibale bouti ko mona na bililo bozolanda wana. Moko na moko azana kanae. Pona oyo ya liboso alati vert noir. Ye kombo na ye Mbolo Messie Mbolo Mobulu. Alias Ebakata. Alias Ebakata. Un recherché. Ya mikolo nyonso epa ya police na ngambu ya Barumbu. Na ngambu ya Barumbu epi evadé ya le 17 mai 2017 ya prison centrale à Makala. Azo sala nini? Na mabe minga sali na ngambu ya Barumbu ayeko se réfugier na maviokele na Kimbanseka. Ye naza na base ya conflit ezo régné bitumba nyonso ezo régné na ngambu ya 10 11 na maviokele. Et Nzambe asungi biso police na kosala musala tel ke boyebaki police ezaki déployé na mikolo ya fête nyonso. Mwasi na ye oyo Laetitia abetiye, c'est pourquoi akomi na maboko na biso. Mais poto zoye, c'est un problème na bande na ye mobimba oyo bazaki contre police na musala malamu police esaleli bino. Ndeko ya mibale alati single ya orange. Oya mi balé bomoni na banza baye bafandi na Njili na kati ya quartier 3 quartier 4 et puis quartier 11 na 2 lobby tango batu bazo fêter un groupe des inciviques o balinga koyoka te toujours to lobby na ba parade to lobby na makambo nyonso to te na ndenge nyonso baya ki pona ko déranger baye bazali ko fêter des ordres ala ki de 0h à 10h du matin ne oyu. Na roki ma police tant ba roki police ye ba kei po ba kene ko soigner na centre moko quelconque na kati ya quartier 2 nde to koma ki wana to che maboko to sali musala na biso police to sali ya biso les restes to tinda ba ngaki de droit pona ko sala pe musala en continuité musala na biso wa munorone vimbe na ba désordre ba ona bango tel que bozo mona ye wana désordre ya bango na bango ye akataka ba kutani pe bango na bango. Basalani o basala kabatu mususu. Ya mbote. Mbote. Okomi boy point. Le vite aller na concert à câble. Ulu ne bundangi kuna babaminga mulangi na zoki. Tana keba ke kusani nga la police et jui. Oya na concert. Ah. So kulu na wana ba bona bana ba utai wapi? Ba utai quartier toi. Things are wrong there.